Merci à toi. J'ai fait un service, un service. Ba 34 yango ekangami. Ba client nyonso oyo ba pesa inga confiance. Ba 34 yango ekangami. On a l'examen ga musana zo sala. Donc à partir à lobby lundi, je crois lundi est le 28. À partir à lobby lundi, pardon, je m'excuse, le 29, j'ai fait un service à venir au bar 35. Donc, dès que j'ai fait un service et commis chaque 12 jours, conteneur est allé. Ouais, venez, bar 34 à moi, Kangami. Il y a un autre 5 à sous bande de gognos, j'ai fait un service. Pour que ça soit complexe, c'est toi, si ça bidim. Nous avons la Moussala, nous avons Senga. Donc, il y a un autre 5 qui battu Nyon, battu à Suisse, battu à France, battu à Lyon, battu à Bundes, battu à Suède, battu à Danemark, battu aux États-Unis. Donc, j'ai fait un service. Il y a aussi sa banque au bar 35. Vous pouvez toujours confiance. Au bâtiment, on a bar 32. C'est maintenant au bar 32 des gens et vous à disposition de nous. J'espère que les gens bar 31. Le message on a zagi na ngwana. Bobo ça que toujours fret aérien toujours en marche. Au bazan bambisi na bango kuna. Bazan biloko na bango kuna pour awa. J'ai fait un service à toujours pour comme mango. Yango comme on a zaki na ngo na bar 34 pour les ici. Bref, yango bomoni, faut toujours qu'on a conteneur, photo banda bar 35. Merci et ça j'ai fait un service si ça veut dire chaque 12 jours conteneur ali. Chaque 12 jours conteneur ali. On a carna yo, yala na ngwa, olola na ngona matadi, ola na ngona kim. Merci, ça j'ai fait un service. Batila kamo pepe totalité. 3 triomphal 3. Mouine d'arc-en-ciel. Yebaga ke boke senezali entre mouine à pétrole na étoile. Kinshasa, Congo, Yokangai. Après triomphal héros Zalaki na terme. Le fil de ma bouche consume tout au long de mon parcours. Montre Kwea na Kinshasa. Images aux témoigner. azomona te akomona te nde naoke boye so namoni nanga te donc naozonga naomiboma kaka paster alobi faye botinda moto apres naye kokweya apres baye kotianga maboko na miso mba moko nakoma omona lokwa mwa flu atianga lisusu na santi lokwa chasse moko ezalaki nga na misu elongwe milinge mati mama naye koganga ke namoni Motema mabe na mboka évangéliste Kabundiwa. Et lui le conducteur maintenant. Yende motambo sesika. Triomphal Théo Zalaki na terre. Relever les défis par l'affrontement. Tolobaki moya biso makambo kokufa te. To reconnaître que na minute oyo. Et voici Triomphal 3. D3 nuit d'arc-en-ciel. Une seule nuit peut tout changer. D3 c'est le traitement de 3 cas. Bachelio date ya traitement ya bakana yo le 2 août. Kanga date yo Kinshasa. Brasa yo kanga bien. Le 2 août oyo 2019. Ils sont nyonso na boulevard Triomphal. Une nuit de traitement de 3 cas. Nuit où te sont traité makambo na yo. Au bala, il faut au bota. Au memama koko. Au tangi. Il faut au sala pour qu'il ne retraite. Au sala, il faut qu'il ne retraite beaucoup paisible. Une seule nuit peut tout changer. D3, c'est vendredi le 10 août. La boulevard Triomphal. Une seule nuit. Pour la macamouna, nous sommes ici là. Avec l'homme arc-en-ciel. L'évangéliste Claude Kabundiwa, le ministre de la Défense du gouvernement céleste, Bassal Nanzambe Babengi. Aujourd'hui, Walesa est numéro 9. Walesa Zali étoile. Walesa est une étoile. Yende étoile ya Congo. Boya, tous ont traité le droit qu'à la vie d'ailleurs. Négo Salakawana, osana droit ya bonheur, osana droit au séquent, parce que Nzambe a côté les mises arc-en-ciel na vie na yo, bambula ya mabe, oui, bête na vie na yo mobimba, ekonoka te, nuit d'arc-en-ciel, D3, triomphal 3, na bêtise c'était, c'est vendredi le 2 août 2019.
Messi. Loba arc-en-ciel. Je le vis comme ça dans les airs. Je vis l'apparition de l'arc-en-ciel avec des épées qui étaient croisées. J'étais là avec une planche. Tu disais cette planche-là, regarde là, tu verras l'arc-en-ciel. Elle ne s'intéressait pas. Elle ne s'intéressait pas. Je l'appelais, elle ne s'intéressait pas. Je regardais jusqu'à ce que ça s'est disparu. Lorsque le bus est je regarde à la maison, je dis à ma fille, regarde, je vis ceci, c'est là. Donc, ils sont bien priés. C'est ça. L'arc-en-ciel avec des épées. Ça prouve quoi? L'arc-en-ciel qui était court, avec des épées qui étaient croisées. Je t'explique. Les épées là ne coupent pas. À la mer, les épées comme ça, ça prouve quoi? Les autres, c'est dit. Dis à ton voisin. L'arc-en-ciel que tu vas recevoir maintenant. Merci Seigneur. Tu peux saluer ton voisin. Ça porte où ça descend. L'arc-en-ciel entré dans ta maison. Merci. Maman, si vous avez la maman, lorsqu'il dit ce qu'elle avait dit. Approche le micro. Il était prévu combien d'ici les 16? Les 14, étaient sortis avec mon enfant, on fait des courses pour acheter pour les achats. À l'arrêt de bus, ils étaient là. Je regardais à ma droite, en bas, sur ma jambe. Je vis l'arc-en-ciel à côté de mon pied. J'ai appelé mon enfant. Je dis à mon enfant, ce que je vois, c'est comme si on a écrit avec des langues. Regarde réellement si c'est l'arc-en-ciel. L'enfant a regardé l'enfant et dit, maman, certainement c'est l'arc-en-ciel. Je lui avais dit non. Je frottais l'arc-en-ciel avec le pied. Je frottais pour le passer. Ça ne se passait pas. Je dis, oh mon Dieu. Je disais à Dieu, il y a des gens qui prient et qui voient l'arc-en-ciel. Pourquoi pas moi? Mon arc-en-ciel. Dans l'arc-en-ciel je rends grâce au Dieu, merci maman Angèle. Je remercie maman Angèle. Merci papa Walesa. Je remercie papa Walesa. Que tout le monde voit ces miracles là. Merci bandeko quand de sala ka musala na biso na lingi na tuna mwa mituna mbote mama mbote pe na iko yeba kombo na yo na ebi depuis 2016 bon asala ebele kati na ngwana kangama na ye nini oyo iko tanga na mokili oyo bakolanda yo oyo ko témoigner o Walesa asalela donc asala minene ba problème nazalaki nango vraiment makasi nazaki solution na ba prière na bango yango na kangami na bango makasi
Nino koloba na bato ba Rolanda yo. Bato bazolanda ngai. Balanda walesa. Aza mosela nzambe ya nguya. Bazanga koyana T3 ote. Bikamu ekosala ya mingi. Bato maladi nyaso ba okangolama. Baya ebele. Ozana kondimaka na triomphale ba miracle kosalema. Naza na kondima 100% pour nayebi makasi ya pasteur Walesa. Merci. Namoni maman. Mbote maman na ngai. Bonjour. Nakoyeba kombo nao. Maman Omoyi Marie Bertine. Yo yebi pasteur Walesa ndengeni. À partir internet. À partir internet mais tango ye okoti pe na église na ye. Okoloba ni na bato ba Rolanda. Eza première fois te hein. Oh troisième fois. Donc ngane na ye na T3. Chiffre 3, ça fait la troisième fois naïe. Donc naïe sabatunine que naïe sabatu que batou balanda oh bazui moyen possibilité koyate balanda papa Walesa en direct sur internet na YouTube balanda parce que milulu eza ya monene arc-en-ciel dans notre maison arc-en-ciel ebimi na bandaku lelo yo ebimi na sala bana likolo. Donc arc-en-ciel ebimi tant tozo sambela arc-en-ciel et robima na arc-en-ciel en fait yemoro Jésus-Christ en personne. Ma solution est Zakozwama parce qu'il est venu donner la solution à Zanzambe à paix. Donc arc-en-ciel dans nos maisons, dans nos vies. Biso to uti musika diaspora to futi batike babillet to uti na mboka. Ngana uti France. Na uti na France, oui. Bato ba Rolanda en France. Arc-en-ciel les ayemoro Jésus-Christ de Nazareth. Ba regretter te ba kota sur YouTube ba Rolanda biso en live en direct. Merci bandeko maman na ngambote. Mbote papa. Na koyeba kombo. Maman Rachel. Maman comment na bato balanda Walesa mais yo to kutani na kati ya losambo na une église na bon marché. Yo okolo bana bato wana ni. Mais na kolo bana bato wana ke nzamba Walesa zanzambo akosaka te zanzambo ya solo. Pour ceux qui bisoto uti sika pona koya kolanda nzamba Walesa pona yebike azanzambo ya arc-en-ciel asala caméra lebele yango bisoto ye awa pona koluka lopiko na ye soki toye atoye pamba te papa to futi ba bien na bisoto ye toye pona arc-en-ciel wa nzamba Walesa nzamba pesa ka mutu nyoso même yo wana ndeko zana ozape na oya yo nzamba pesa yo ngape na telemia na zana nzamba ozamba pesa ka nzamba pesi Walesa arc-en-ciel ko yemba makamnyoso ezali don nzamba sali pona ye siko okoloba nini pona triomphal parce que rendez-vous eza moko bato ba ozela bino ba mona arc-en-ciel na triomphal okoloba nini pona triomphal na koloba ke ezali gloire ezali eloko moko imaginable donc tala ndenge totondi tala tomati ba avion biso nga na mataki avion en tout cas na mataki ba ebele pour bazo pona triomphal wana nzambe moko ayibi mabongesi na ye pona baninga mosusu bayeba bamona oyo nzamba kosalela biso na triomphal kaka triomphal te oyo asalaka na tango nyonso kaka na pema oyo topemaka ezali gloire ezali vraiment eloko ya monene yango nde tokosengaki bato batikala na kobanga te oyo biso tozoyela bango babénédiction tozoyela bango lobiko na kombo ya nzambe ya Walesa tobondelaka na nzambe oyo ya arc-en-ciel mais toza na nzambe mubishi awa aza na capacité ya korestaurer lisusu vie na ye mpe kochange mpe identité na ye nayebi ete bato ebele bazomituna ete ntango tokokoma kuna eloko nini ekosalema nazoyebi soki eloko ezali lipamboli ya motu moko ezali mpe nzamba Walesa atikaka bato na nzela te nzamba Walesa azali nzambe ya tikotak nzamba Walesa azali nzambe ya arc-en-ciel lokola Abraham azalaki na kati ya ndako ya tata na ye mais nzambe wana aordonaki na Abraham alobi ete Abraham alongwa na kati ya ndako ya boboti na ye akende na mboka oyo eza pembeni po akomisa kombo na ye monene yango nde nazobengisa bato nyonso oyo aza na difficulté balien ekanga yo ozokende liboso te ozofuluka te ozotombwama te me nzambe azoreklame yo po alongolo yo na singa oyo bakanga yo kala na liwa oyo ezokotela bino nzamba Walesa azali nzambe ya arc-en-ciel nazala maloba ebele ya koloba te nazobengisa kaka bato baya kaka bango moko bakokutana na nzamba Walesa le dieu de arc-en-ciel merci. Bon,
Papa Alessa nashina mona epo ayaka na Canada. Tango ayaka kofongola église na Canada. To salaka convention ayaka mbalebele na Canada. Donc biso toza na Montréal. Okoyebisanga eloko nini etusha yo o Alessa sala oyo olongwe Montréal o se retrouver pena pen église na ye awa. Bon ngai vraiment eloko ebenda ngai pa ya Papa Alessa ezali kozonga na yanga na mwasi na ngai. Donc ezalaka expérience makasi po ngai na mwasi na nga tokabwanaka. Ngai mutu na boyaka mwasi na ngai balobaka en tout cas c'est fini. Tovandaka 7 ans. Mwasi na nga za kosambele Papa Alessa ayaka awa. Papa Alessa sambeleli alobi zonga bozozonga na mobali na yo. Mwasi na nga pe azongi tozongani. C'est-à-dire maman waza na droite na nga awa nde mwasi na yo. Mwasi na ngai. Okabona pendant 7 ans. Pendant 7 ans. Non, eloko na loba na bango bayeba ke Papa Alessa aza ya Nzambe. Ponga naza catholique na botama catholique na koli catholique na bali catholique. Mais soki na ndimi kolongwa na église catholique pona koma mwana ya centre de réveil spirituel, c'est parce que na ndimeli Nzambe ya Alessa. Merci bandeko na otuna mama mwa mituna mbote mama. Mbote papa. Na koyeba kombo. Kombo na mama Saki, kombo ba. Mama Saki papa alobi ke no bokabona pendant 7 ans. Mais yo osambelaka awa. Ma travers à losambo lelo bokangami na papa pe omemie lelo boza awa na église. Yo okolobani na ba mama o ba kizana makamboneti yo bakabwana mibali ba place ya kosambela batambola bitambola tambola mais yo okolobani. Bon, ngana koloba boy. Premièrement, ndenge tolobaka Papa Alessa azali ya Nzambe. Yo soki oluki Nzambe oyo aza na kati ya Papa Alessa okozwa résultat. Parce que ngai koya na nga awa ona yaka na lotaka Papa Alessa. Azaki ko benda nga na loboko. Abendi loboko ekomi na banda 5 mètres. Loboko yanga me ekomi mulaye ekomi 5 mètres. Abandi ko loba na nga na lamuka boy na pongi mbala moko posa ezwinga il faut kana ya Montréal. Il faut na ya Montréal. Et makamuno se keneki mbangu na zwa billet ya $1100. Donc je vois mon que Nzambe orke billet za la prix wana te. Mais nga na zwa billet ya 1100 na ya awa. Na koma e pa bande côté na zayi ko lala awa. Ba mama ebele ba yebinga na za ko lala awa na ba mama o ya ménage. Wanda ko lala na tina. Pardon? Wanda ko lala na église na tina. Na tina parce que nga na lobaki na ko joa résultat. Ndenge Papa Alessa lobaki ke tango asalaka église oyo asambelaka akotaka ba jeune asengaka na Nzambe ke mutu nyonso akotia lokolone na église oyo asimbi mire église oyo problème nyonso oyo ya koya nango akozwa solution ngape sikoyo yango nalingaki namonaki mona meso mais namonaki yango pe kozonga na webisa bato oyo omoni nini bato balobaka ko Papa Alessa azaki moto akisi o soko ye na Kinshasa po mona Papa Alessa eza difficile lukuta bote ala batu ndenge baza ebele mais akoyamba bango po asalaka ba mipaya ya Kinshasa bovanda place boy ba mipaya o bouti na mboka ya poto bovanda boy po sikoyo akobana koyamba bango maka soki par exemple que alembi parce que aza pe moto akoya alobi bazwa bakombo na bango ba numéro ya téléphone apesi bango rendez-vous bakoya bakokutana mbote ouais mbote na wi koyeba kombo na comment on a Tony awa oye kosalani ouais na ye nous a invité pour participer na T3 ya évangéliste Kabundi Alessa où tu es en France précisément à Paris où tu es France. Mais les lots aux hommes on a pasteur Alessa bon on a ba YouTube bon on a bato bakosaka les lots bato ba Rolanda yo ba retenir nini na présence on église ya pasteur Alessa. Ben comme on a na YouTube c'est différent quand même que cause à la présent. Là je suis présent pour la première fois donc après ça sera autre chose. Mbote maman na. Mbote. Na koyeba kombo Choco. Où tu vas? Paris. Donc, arc-en-ciel, la victoire, la paix, la joie,
yango ezobima nango pamba na Paris na bana Paris ezobima na centre de réveil à Paris ezobima po bonzambe vanda po bana centre de réveil à Paris bazobanga nzambe baotambola na nzambe yango ezobima donc ezali signe ya amour ya paix ya la joie paix ya bénédiction c'est ça. Merci maman nanga tozo continue maman na likambo o ezosela biso na triomphal to continue ka koyamba mama nanga mbote ba Congo. Mama Rit ngalola. Mama Rit, outi wapi? Outi na France. Outi na France. Nini okoloba na batu obalandaka pasteur wale? Nazo benga bango ba ta biso nyesu toye to koma kilobi. Ngai kutu na ye awa na témoignage nanga. Tala na kati avion makambo eselinga. Mama Rit alobi aye na témoignage na ye pona walesa botala na kati avion kasele bimili mama na biso na osenga trésor zozolo atala. Yango mama Riti, comment na mambo aboye? Bango nyonso botika bandako botika bambetu boya. Boya vraiment boya komona bikamu tozo mona awa nzambe azali. Nzambe mubishi. Aza awa. Mama Riti na mama ya likambo bato azo na triomphal okoloba nini? Oh. Biso toyeka pour la triomphal. Nazo beka ba manyo ya Kinshasa. Kwa 4 kwa ya Kinshasa baya bakozala desite. Bakoza desite baya vraiment puisque nzambe ya solo aza awa. Donc triomphal 3 ekozala somme. Ati awa il y a 3 semaines. Totaki na mbai nanga na mboka ya Angers na France. Toyeto leki na délivrance na biso eleki bien. Juste après délivrance, ngana mbana du bumu baluki biso ti na kati avion. Donc balobi eza délivrance. Après les tovandi kaka boye, tout le monde kaka a cassé les biso. Yango. Yango. Eza témoignage munene puisque na bisaki papa jour wana pa na ye na ndako eyambaki biso na yebise ke a cancel ngana komona ngondeni leka tovandi ka bona filmer yango bala moko disparaître. Ah oui ndino koloba na batu nyonso bazolenga mabaya na triomphal ngana zo benga mokili mobimba baya bayo bazana mujima bazo ba bis bazo ba avion baya na ba mituka bayo bazana Brazzaville bayo bazana zinga ba pa africain nyonso baya ebele baye komona bikamo po ngana palpe bikamo wana na nzambe walesa aza nzambe ya solo nzambe mubishi sinyi wana ego identifier biso ke toza bana tata moko puisque omoni na mokili bana tata moko basala na kombo moko mais biso bana nzambe ya arc-en-ciel nzambe walesa faut toyebana po tokutana yo na nzela tokokolekana mais soki namoni signe nayebi jetemake oyo ezanga lobi leo nazo uta aéroport namoni kaka bawe wana moto na banani wana beli bango bana walesa wana mwana kisi ya nani ya nani photo ya papa na ba moto il faut biso peto za na signe eza vraiment idée ya bien makasi. Comment na ona kati église ya pasteur walesa na wi koyeba osalaka nini to eloko nini etindi yo awa nga naza mopaya te naza mwana centre de réveil donc toza na intercession tosambelaka tolukaka elongi ya nzambe mpe tolandaka enseignement oyo papa walesa apesaka biso mpo lobi mpe totangisa yango bana na biso e arc-en-ciel eza événement monene oyo esalemi omoni bato ebele bayaka koyeba puissance to importance ya likambo soki mokolo nango akufi mais biso tokozela te mokolo événement ya arc-en-ciel akufa po tolobela événement oyo na monene na yango. C'est pourquoi tozobanda kolobela yango dès son vivant pe tozojete ba fleur likolo na yango ti ndenge ya kokende tokokoma ngo na ba livre po ba oyo bakoya batanga na yango. Ozomona lelo tozomona musala oyo Kimbangu asala musala oyo Branham asala bakoma batu oyo baye lelo bazotanga makambo oyo bango basala na nzambe yango na walesa makambo oyo yazosala na nzambe ekoleka inapercité tokokoma yango nyonso makambo oyo nzambe azosala na ye po génération oyo ekoya bayeba qui était walesa qui était son Dieu pe bazwa pe kondima oyo walesa aza nango ba comprendre pe message walesa zolinga kotisa na kati na bango. Merci ndeko nanga na lingi na yeba yo outi wapi pe kombo na onani namonaka yo na télévision nauti Belgique. Oye awa kusalani naye kaka po ya gouvernement oyo ekosalama wa epai ya papa walesa
Maman, olie ozala na ndako na famille, moye pona mama ya likambo, pona Katiel, pona pasteur Walesa. Na ye po ya prophète Walesa, po tozalaka na église na ye centre de réveil na Bruxelles. Siko ba mama o bakolanda yo na Bruxelles. To bayamba message nini komona mama lelo afasi na pasteur Walesa. Mingi toyaki na bango nzela moko bazali awa. Mosusu batikali kuna baza ko continuer kaka na musala oyo ya église. Yango siko na Triomphal bato baya ebele de eloko sengi na bato. Lukula biso bato ya Belgique toye il faut bato ya bamboka mosusu baya ebele na kanisi bakoya parce que tozaka na confiance na l'église na biso. Merci maman. Mwana mboka mbote. Mbote. Ayi koyeba kombo Glody. Glody. Vous avez chaîne. Et vous causez même na palais, même na ba concert, même na kermesse. Mais pourquoi vous l'exatant na église ya pasteur Walesa? Na e délivrance a plus na e ko sambela kwa na moni awa nde makambo e salema. Pourquoi il sabiso tango moni c'est cause na témoignage. Nini oyo retena e pa pasteur Walesa? Ba témoignage ze belé. Otengela biso. Ba nazaki na papa na ngamo bande ko bela. Azana madame ngongo ba aya aba basambela ya bika. Donc na mona bat bazana ba mbasu ba bika donc ba témoignage ze belé na mona. Yopondi ma Walesa outi la bomboka ni. Norvège. Norvège ba mindele bazakune belé ma mikamu seze belé mais comment oyeka pa Walesa? Eza esprit. Muta kenda place oya sepel na moni a nguye zali yango ni na ye. Na lingi bana Norvège ba Hollanda yo parce que biso to komi wa pi balanda yango partout. Okolo bana bango nini tamba mona ke no Glody azana 4 amona ni na Walesa. Elo no yebisa bango bato bao nyos bana ba difficulté na ba problème na bango se ba ba ozolobiko. Merci. Mbote musali na Nzambe. Mbote. Na yebi ko mesana ndeko Eliezer mais lelo disciple na yaza awa okolobani. Na sepeli mingi. Pona komona bino. En tout cas na sepeli mingi. Pona koleka na caméra ya tokomi wapi. Biso toza bien. Na lingina tuna question, marambo bozo sa na pasteur Walesa. Comment na awa batu ba uti ba pays presque tout au monde. Lelo okolobanini, oza fier nango. Na ba avion, na eza nini au juste? Tout d'abord pour nangai nayebi ke nayebisaka bato na ndenge na ndenge. Toyebi ke awa na mokili basali ya Nzambe baza ebele. Mais mutu na mutu azala na grâce na ye. Oyo bato bazali komona lelo eza oyo biso to palpa. Esengo na ngai eza ke tango nyonso Nzambe azali ko utiliser papa ezala na nzela message yango ezaka na kati ya komi monisa tango bato bandaki koloba bakanga Walesa basala boye po na ngai kolo papa Walesa lokola nayebaki message wana ezalaki message ya Nzambe to banda ko banga te tozalaki poser toyebaki ki un jour bato bakokanga minoko. Soleta mamoni ba na photo na église na président. Wana ezaka kapona koyebisa ba oyo pe babandaki kokanisa ke eske bakutanaki ou bien bakutanaki te po bayeba kaka ke bakutanaki 20h à 3h du matin. Merci papa. Merci. Bote maman. Bote papa. Ayi koyeba kombo na o? Kombo na ngai Ana Milolo. Outi wapi? Nauti Canada. Mais maman, outi Canada mais oye koluka nini pa Walesa? Na ye koluka Nzambe ya Walesa wa. Lokola ezali première fois te ezali soko 100e fois makila na ngai etambulaka ti na se ya manzaka mpona matei na ye mpona maloba na ye alobaka mpona kozala na ye na nkolo esalaka ngai bien koloba nini ngai ke nakoko kolala mpe awa bambula na bambula kaka mpona makambo ya Walesa koloba nini na kopesa biso Nzambe na ye
Na mama likambo ezosela bino na triomphal okoloba na bamama wana nini oyo bakolanda oyo nyonso bakolanda ngai baya tozokobelela bango baya komona parce que ezali awa ya Walesa ezali ke yaka otala omona na miso oloba na munoko ezali te ke baya koyebisa yo okozala pe okotikala pe na pusa. Merci maman nanga nazo continuer toujours musala na ngai mbote mama mbote papa eza magazine tokomi wapi obulandaka libanda na ba compte YouTube metango tomoni yo awa toyilo tuna mwa mutuna mama kombo na yo nani outi pe na mbokani kombo na ngai mama Révérende Rose nauti na Canada spécialement na Toronto. Je suis la responsable de l'église Centre de Réveil Walesa Ministries Toronto, Canada. Merci bandeko mama outi Toronto. Naina tuna mama okoloba nini tango teaka évangile ya Walesa na Canada eloko nini ya mutuya oyo yo omona oyo koma mona musala ya nzambe na kombo ya pasteur Walesa na Toronto. Papa ok namoni ke nzambe Walesa aza nzambe na ngai. Nzambe ya Walesa ndenga azosala na Walesa azosala na bana na ye na kokoloba boy nzambe ya Walesa eza nzambe ya différence nzambe oyo aza na bilembo nzambe oyo azosala miracle oyo azoloba maloba et puis tozo toucher yango maloba wana tozo palper yango et puis l'air nazote nzambe ya Walesa naza na fier parce que nayebi nzambe wana eza pona arc-en-ciel te nazo yebisa yo boy ya liboso parce que nayebi nzambe wana et puis nanjimeli Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Je sais que Jésus-Christ est derrière sa parole pour l'accomplir. Et puis, quand je prêche l'évangile, je suis sûr et je connais ce qui est l'évangile. Je connais ce qui est Jésus-Christ. Jésus, c'est le faiseur de miracles. Même notre évangéliste Walesa, il dit que quand vous venez ici, vous ne venez pas chercher le miracle, mais vous cherchez les producteurs de miracles. C'est lui qui est l'unité de production, c'est Jésus-Christ, c'est lui qui produit les miracles. Dieu de Walesa, Dieu de arc-en-ciel. Quand on dit l'arc-en-ciel, c'est Jésus lui-même. Quand Jésus est en ta vie, il y a la différence. Toutes choses, voyez, sont devenues nouvelles. Jésus, quand il est dans ta vie, tu sais que Jésus là, il opère des miracles. Et quand il y a la foi, tout dépend de la foi. Dieu de Walesa, c'est un Dieu de miracles. Et quand vous acceptez aussi Dieu de Walesa, c'est ce que je veux vous dire. Ce n'est pas pour l'arc-en-ciel. L'arc-en-ciel, c'est Jésus lui-même. C'est ce que je voulais te dire. Merci. Mambote. Wote papa epenge. Ninga bulanga biso na compte YouTube. Lelo kutani deva pasteur Walesa Wolobani. Nazali esengo makasi. Esengo après 30 ans ya kolonga na mboka oyo. Kozonga lelo oyo ezali esengo makasi, esengo makasi. Natondi motema na ngeza ya kotonda. Le namoni yo moni na kangyo na loboka na lobi o mwana na ngai fona mona Yesu koyo en personne. Na mulandaka yo toujours na YouTube. Mama na ngani mulandaka biso koyoka ndenge pasteur Walesa tei ke aza mutu o auti musika papa na somba ta pelote mais comme on a bino bozo ba Canada à cause ya Walesa. Amen. Pona kali lo banzambi lobani. Pona Walesa ezali likabona nzambe. Il faut topesa nzambe merci. Po moni na tango ya kale ezalaki Noé, ezalaki Abraham, ezalaki Eli. Mena na tango oyo ezali Walesa kabondie. Yende azali ko kongola sikoyo milimu nyonso oyo ebungi aza kosangisa yango bisika moko. Ezali esengo munene pona kozwa
oyo ezali likabo monene na nzambe ezali likabo topesa nzambe wana merci mpona Claude Kabundu Walesa. Arc-en-ciel ezobimbela biso na Canada pamba États-Unis bana nyonso bazomona arc-en-ciel. Arc-en-ciel ezosala mosala ezali libiki mpona population mobimba. Moi message na bana Canada pour de Oh bana Canada mbote je salue présentement mes enfants ceux qui sont à Chicago et ceux qui sont au Canada partout au Canada New York en tout cas nazopesa bino mbote makasi. Mom she's here in Congo Democratic. I'm greeting you guys. Thank you. God bless. Ba papa nanga Walesa confiance bayebi na rolemba rolbate papa nanga yebi ko bomba nzambi ayebi ko bomba nzambi la première des choses ayebi ko bomba nzambi na confiance na confiance ko bomba nzambi siko ya moni bazoya bazomona ba miracle bazomona makambo ndenge na ndenge ta papa lobaki arc-en-ciel ki mala ndaka bato ezali message prophétique tina ba avion na ba caro na mituka na ba télévision kurezate arc-en-ciel ebimi na bana kufata nzambe ya papa ya pasa na Walesa siko lelo pona mama likambo o yebi ke charge za makasi na triomphal yo kolobani bon charge za makasi bon première charge za nano yemona saint esprit de la charge biso to ba complément saint esprit mon de la charge ya makamunio to de la triomphal même la sécurité même la makamunio même la délivrance même la makamunio so première dans le saint esprit yemona to la charge de makamunio biso to yaka tozaka ba ese précisément si ma ya compléter musala au cet esprit là avant du saut ce temps nous avons être maman boy représentant na bino na Canada mais atiki mam to afuti avion aye et ça la ondine c'est vraiment maman yemoko ayebi c'est ya donc il a ce 8e voyage na yara soka ye donc attends que mbujuma il soka ye fayara anya na makona temple assemblée à du bénédiction après kei yemoko ayebi tanini aye na milulu ya il y a les 2 août dans la triomphale. Merci. Merci mon frère. Merci notre trésor Zozolo Oyo Alambi Image Kitoko. Amos Luba qui est toujours dans le montage. Merci Nabalandi Nyoso Yamagasi to komi wapi. Boss adhéré, bato baza fier na ba prophète na bango, ba congolais baza fier na l'homme du moment Kabundu Walesa. O azosala Nyoso ezo simba. Toko senga na ikaka a continuer toujours. Merci. Mon pépé totaneté T3 triomphal 3 nuit d'arc-en-ciel yebaka ke bokese nezali entre mwinda pétrole na étoile Kinshasa Congo yokangai après TR triomphal héros ezalaki na terme le fil de ma bouche consume tout au long de mon parcours moto ekweya na Kinshasa image ezo témoigner misu na ntango na sama nakomi ya misu azomona te akomona te nde nayoke boye so namoni na nga te donc nazonga naomiboma kaka paster alobi faye botinda moto apres naye kokweya apres baye kotianga maboko na misu mba moko nakoma omona lokwa mwa flu atianga lisusu nasanti lokwa chasse moko ezalaki nga na misu elongwe milinge mati mama naye koganga ke namoni Motema mabe na mboka évangéliste Kabundu et lui le conducteur maintenant yende motambo sesika triomphal théo ezalaki na terre relever les défis par l'affrontement tolobaki moya biso makambo kokufa te toreconnaître que na minute oyo et voici triomphal 3 T3 nuit d'arc-en-ciel une seule nuit peut tout changer T3 c'est le traitement de 3 cas. Bachelio date ya traitement ya bakana yo le 2 août. Kanga date yo Kinshasa. Braza yo kanga bien. Le 2 août 2019. Ils sont nyonso na boulevard triomphal. Une nuit de traitement de 3 cas. Nuit où ils ont traité ma kamuna yo. Au bala, il faut au bota. Au mema makoko. Au tangi. Il faut au sala pour qu'il ne retraite. Au sala, il faut qu'il ne retraite beaucoup paisible. Une seule nuit peut tout changer. T3, c'est vendredi les
le ministre de la défense du gouvernement céleste. Basal Nanzambe Babengi. Aujourd'hui, Walesa est numéro 9. Walesa Azali étoile. Walesa est une étoile. Yende étoile ya Congo. Boya, tozo traité le droit kaya binayo. Ndego Salakawana. Osana droit ya bonheur. Osana droit au seka. Parce que Nzambe oko telemisa arc-en-ciel na binayo. Bambula ya mabe. Oui, bete na binayo mobimba. Ekonoka te. Nuit d'arc-en-ciel. Détroit. Triomphal 3. Na BT7. C'est vendredi le 2 août 2019. Na lié à traitement kaka. Na boulevard Triomphal. Tu as le droit de récit. Le arc-en-ciel.